Moko ya mwasi mpe moko ya mobali. Bapesi bango pouvoir ya makambo misato. Ya liboso, balobi babebisa bana nionso ya promotion ya ba age na bango. Mama, soki bakoliesa bana bato kindoki, ya yo bakosimba te na kombo ya Yesu. Deuxième des choses, balobi bakanga mabala ya ba jeunes filles. Ba jeunes filles bazwa ba zemi balongola. Ndenge makila ezo bima ezo matisa to pe pouvoir na mokili ya moli ya molili. Zemi nionso oyo ezangi valeur ekokota te na balabala na kombo ya Yesu. Ya misato awa na esika oyo merci Jesus balobi bakanga misala ba papa ba papa bazonga sima ba mama bakende liboso loba na nga amen misala ya ba papa ekangama Mabota bato enyokwama. Na esika oyo tomoni moto kopela makasi na kati ya balabala oyo. Incendie moko kosalema awa.